La yo, naye konetola yo ozali malamu, bolingo na yo ezali na suka te. Natiki nyonso na ntango na maboko na yo Nzambe, mpe ngolu na yo emonisama au nom de Jésus. Alléluia. Bonjour, bonsoir, bon dia, botarde. Nazongi lisusu na plateau nga ndeko na bino Mama Kiese Fondation Tosangana. Tolingi lisusu tosolola mwa moke balingami mpo na lolenge na biso ya kondima. Soki nalobi lolenge na biso na kondima na sens ke heure moko mpe toyebaka te ke tozalaka mpe bato na masumu mpe totambolaka mpe na mabunga. Mpo ete biso nyonso tomimonaka toza vraiment ba oyo tokomona lola, toza vraiment ba oyo tokokutana na Nzambe, toza vraiment ba oyo tokovanda na loboko ya Abraham lolenge Lazaro avandaki na loboko ya Abraham. Mais tobosani ke Bible ezali koloba na biso na mokanda ya Ecclesiastes 7 na verset 20 ke mutu nyonso azali na masumu. Balingami, lelo tozali na mokanda ya 1 Jean 1, 7 ti na 10. Temi na biso ezali libondeli ya masumu emataka ngomba te. Libondeli ya masumu eza na recite. Libondeli ya masumu etournaka na escalier. Libondeli ya masumu eza lokola bande ya rebobine. Libondeli ya masumu ezali kipungupungu oyo azali ko tourner esika moko. Libondeli ya masumu epesaka elonga te. Libondeli ya masumu epusanaka liboso ya Tata te. Balingami, tozali na trois etapes. Na se awa tozali na diable, na likolo toza pe na ba anges, na likolo lisusu toza na Nzambe Tata. Balingami soki libondeli na yo ezali na nguya, elekaka dejà diable na se, ekeyi epai ya ba anges. Ba anges bazuaka libondeli ya mutu, bango nde batu bamatisaka yango likolo. Mais peut-etre balingami, biso tondimaka te ke tozali na masumu. Mpo ete makomi ezali koloba na biso, Moto na bosembo na se ya moi azali te. Nzambe azali moi, balingami. Maloba na ye epesaka bomoi mpe kimia. Tant que Yesu Masiya azali moi, mais biso tolingi moi te. Nionso biso tomonaka yango au contraire. Eza lokola tata na mwana soki balingani, suka suka na yango emonanaka mabe na bato na mokili oyo. Yango wana balingami, biso tango tolingi Nzambe, esengeli tolinga Nzambe wana na motema moko. Esengeli topusana liboso ya Tata na kati ya ba difficultes na biso. Esengeli tomata ngomba. Esengeli to tourner na rond point te balingami. Eza na libondeli etournaka na rond point. Libondeli oyo emataka te, libondeli oyo echangeaka te, libondeli oyo ezalaka ata na destination te. Ezali libondeli oyo ekufa, ezali libondeli oyo diable a recuperaka na se ya moi. Eza libondeli oyo ezali meme pas na puissance balingami. Eza libondeli moko tango moto azali kobondela, libondeli ezali etouffe, libondeli ezali kokweya. Balingami na mokanda ya Isaia 1 na verset 15, Biblia ezali koloba, Bobondelaka, bolukaka ngai. Bobondelaka, bolukaka ngai, me ngai nayokaka bino te. Nkolo ayokaka biso te mpo na nini balingami? Ayokaka biso te mpo na mabunga na biso. Omoni maboko na biso oyo etondisama na makila ya koboma, etondisama na makila ya kofinga, etondisama na makila ya, ko, ya kozwa, etondisama na makila ya koabandone, etondisama na makila balingami na badomeni nyonso na se ya moi oyo maboko na biso etondisama na makila. Yango wana ata to jeune ata to prie balingami ebele bakendaka jeune abandi ko jeune banda tongo ti pokwa asali eloko te asali eloko te mpo na nini libondeli na ye nzambe ayoki eloko te biblia ezali koloba na biso libondeli ya moto na masumu libondeli oyo emataka montai te balingami ezalaka makelele na matoi ya nkolo eza libondeli oyo etournaka kaka na rond point Ndenge nga nazalaki nawuti koloba, eza libondeli oyo emataka te. Tant que 1 Thessaloniciens 5:17 alobi na biso, prions sans cesse. Soki tokobondela na kotika te balingami, libondeli na biso ebanda komata ngomba. Mais lelo libondeli na biso ekoma na rond point. Libondeli ya publicaine. Na mokanda ya Liki balingami. Mais Bible ezali koloba na biso na mokanda ya Matthieu 6 na verset 6 ke soki yo olingi kobondela, kota na kati ya chambre na yo. Balingami na ye koyebisa bino chambre wana eza chambre oyo tofongolaka porte te nakoti na lali, eza chambre ya motema na nga. Kota na kati ya chambre ya motema na yo mama, fukama, bondela Nzambe ya bosantu, bondela Nzambe ya boyengameni, bondela Nzambe oyo ayokaka. Des fois tobondelaka na mokanda ya Jacques 4, tobondelaka Nzambe ayokaka mabondeli na biso te. Mpo na nini mabondeli na biso toyebaka kosenga te? Matoi ya Nzambe ekomaka etouffe mpo na makelele na biso. Banda obanda, Nzambe epesa nga mwana, Nzambe epesa ngai mwana, olongwe na mwana, Nzambe epesa ngai mbongo, Nzambe epesa ngai libala. Yo nanu ozwi libala te, ozosenga mwana ndenge nini? Zela soki ozwi libala, senga mwana soki mwana azoya te. Yo okomi komelange, ta mosusu nanu kutu ozwa mobali te, ozosenga deja mwana mpo bota ye na nani? Haleluya! Mpo bota mwana wana na nani? Bandeko na nga, totika confusion. Totika confusion totale balingami. Tozo ko compliquer Nzambe mpo na mabondeli na biso. Mabondeli na biso ezo compliquer Nzambe. Mpo na nini? Tolingi kondima te ke toza bato na masumu balingami. Tolingi kondima te ke toza bato na masumu. Balingami, maloba na ye epesaka kimia bomoi. Tant que maloba na ye epesaka kimia pe bomoi, balingami, nini biso tokosenga ye azanga kopesa biso? Porte nini biso tokobeta ye azanga kofungolila biso? Koluka nini biso tokoluka ye azanga kofungolila biso? Tant que tozoluka mabe pe tozosenga mabe pe tozobeta porte na lolendo, balingami. Matthieu 7, 7. Chapitre oyo meme ba bebe batangaka. Oui, totangaka yango biso nyonso. Est-ce que oyebaka kosenga? Libondeli na yo okendaka na yango ndenge nini? Tango obetaka porte, est-ce que porte wana obetaka yango na loma? Obetaka yango malembe? Obetaka yango na desordre? To obetaka yango ndenge nini? Nzambe aza jouet na biso te. Aza mwana na biso te. Aza mokonji wa bakonji. Alobi ba oyo bakozala na nga, ngai pe nakozala na bango. Est-ce que osengaka na Nzambe Tata na lolenge nini? Senga ekopesamela yo. Ye azali Tata, azali Tata ya bana. Alobi mwana moko te asenga lipa Nkolo apesa ye nioka. Balingami, tobongisa libondeli na biso. To, tobongisa lolenge na biso ya kozala. Tondima masumu ntango tozali ko pecher. Koloba te ke ngai nasala nanu lisumu te. Oyebi ke bondimi ememela biso bolamu mpe kimia. Na ntango yo ondimeli Nzambe, otondisami na bolamu, otondisami na kimia, otondisami na ngolu, otondisami na nionso. Bafinga, bafinga te, oza kaka oyo yo ozali. Balingami bana na Nzambe, est-ce que tondimaka vraiment ke toza bato na masumu? Soki to comprendre eloko oyo to ndima eloko oyo, gloire na Nzambe ekomata. Mais soki toko ndima eloko oyo te balingami, nkembo na Nzambe tokokoka pe komatisa yango te. Tokokoma kaka na balance. Tobanda ko balancer gloire na Nzambe. Gloire na Nzambe pe ezotika biso ezokende, misu na biso emoni pe te. Ta mosusu pe misu na biso pe emoni. Ozo mona lipamboli yango wana ezo pumbwe misu emoni mais maboko ezo koka kozua ngo te ah balingami bondimi ememeli biso bolamu pe kimia na tango ondimeli nzambe nionso okomona ngo normal bafinga yo normal olia normal oza na ba facture ebele normal Omela te normal, obala normal, obota normal, obota te normal. Alleluia ba mama. Alleluia balingami. Alleluia bana na Nzambe. Baponami ya Yesu Masiya. Bakangolami ya Yesu Masiya oyo akangola na basinga. Toza wapi? Ba ndeko na nga ba papa intercesseuse ba mama intercesseur toza wapi? Tongo etanaki mpo na moto nyonso te. Tala moi engali libanda, engali mpo na moto nyonso te. Ba misusu bazolela balingami. Ba misusu bazokundama lelo, ba misusu bakokundama lobi. Balingami, Bamisusu bazokundama lelo, mpe bamisusu bazobotama lelo, bamisusu mabala ezokufa lelo, bamisusu mpe bazobala kaka lelo. Bazolatisa basi bagi, bamisusu bazolongola bagi. Mpo na nini? Libala esili, mobali akufi. Ndeko na nga mwasi, ndeko na nga mobali, Yesu ayela biso moi, balingami. Mpo na nini biso tolingi molili? Yesu ayeli biso eclairage. Mpo na nini biso tolingi molili? Na Psaume 105, Bible ezali ko na Psaume 119 je pense. Bible elobi na verset eh, na verset 105 ke mwinda na Nzambe ezali oyo etambusaka makolo na biso. Mwinda na Nzambe. Na mokanda ya Matthieu 5, à partir ya verset 13 ti na 16, alobi, Ndeko na nga mwasi mpe mobali, zala mungwa na mwinda, zala mungwa na mwinda, mungwa oyo ekopesa gout na biloko. Surtout biso ba mama, tozala mwindo tokopesa gout na biloko. Mpo ete biloko wana, mungwa wana soki enzuluki, biloko mpe kozala tina te. Papa akobeta yango sabo na mesa. Est-ce que kondima na biso tozo peza yango ndenge nini? Tondisama na kondima, ozala mwasi ya mwinda. Na verset 16, Bible elobi na biso boye, ke mwinda batiaka yango na se ya kantini te, mwinda batombolaka yango likolo ya mesa mpo na eclairer libota. Yesu ayeli biso mwinda, mpo na nini biso tolingi molili? Yesu ayeli biso bozwi, mpo na nini biso tolingi bobola? Yesu ayeli biso kimia, mpo na nini biso tolingi bitumba? Yesu ayeli biso bomoko, bolingo, mpo na nini biso tozokabwana? Mpo na mabunga na biso balingami. Isaïe 59 na verset 1, Bible elobi boye, Loboko oyo ya Nzambe ezali mokuse te mpo na ezanga kosikola biso. Mme na verset 2 Bible elobi, ezali nde mpo na mabunga na biso, mikakatano oyo ya yo na nga. Ntango tozo peche, tondimaka te ke tokweyisami na lisumu. Ntango tozobunga, tondimaka te ke si tobungi. Lolendo! Ngai nandimela Nzambe, ngai nazali na kondima. Nzoka kutu kondima na yo ekoma siphonne. Kondima na yo ezalaka kaka soki Nzambe apesi yo bilei olingi olia. Nzambe pambola biloko oyo, amen. Obosanaka kutu kobondela na babola, mpo na babola, mpo na bana oyo ya etike babwakama, obosanaka kutu kobetela bango ata priere Nzambe asunga bango balia. Soki olingi olala, Nzambe pambola ngai ye, batela ngai ye, camarade na yo kaka te. Pambola ngai ye, batela ngai ye, oke na mbetu kuku. Balingami bana na Nzambe, tobondela na kotika te. Lingomba na yo emataka montagne to etikalaka kaka na rond point? Toza na posa ya libondeli oyo ezo mata montagne. Toza na posa ya libondeli oyo ezo tourner na rond point te, mais toza na posa ya libondeli oyo ezo mata. Mama yo opelisi mwinda, nga na pelisi mwinda, mama songolo apelisi mwinda. Yango nde bazo benga ekuluzu balingami. Na tango tosangani na kati na ekuluzu, na tango tofukamisi mitema na biso na se ya ekuluzu balingami, misala na Nzambe ekotombwana. Tosala mosala na Nzambe na lolendo te balingami. Tosala mosala na Nzambe na kotiola te. Tosala mosala na Nzambe ya lolendo te. Totika libondeli ya publicaine. Libondeli ya publicaine ozo gene. Oyebi te ke mutu wana avandaka na coin wana ye nde mutu abondelaka po na eglise mais yo komi mutu na yo ezalaka boye yo mutu oyebana na kati na eglise omonaka mutu wana avandaka na sima aza eloko te mais yebaka yango Nzambe ayebi mutu wana avandaka na sima. Tango mosusu pe Nzambe ayebi mosali na Nzambe te oyo yo ozo teya liloba na Nzambe, mais ayebi mutu wana avandaka na banc, aleka meme pa nanu liboso, ata na ba reunion ya eglise pe azalaka te, mais Nzambe ayebi ye ke yo mutu oteyaka liloba Nzambe. Biblia ezali koloba na biso ke toboyi kolanda mibeko ya Nzambe, tozali kokendaka na banzela na biso ezali kobungisa biso na banzela ya molili. Balingami, lelo mabe ekoma nango normal. Me Nzambe ayebi nga te. Nzambe atalaka motema. Ah, Nzambe atalaka motema. Eske motema yango ozobongisa yango? Motema ozobongisa yango te? Motema ozobongisa yango te ndeko na nga. Mokolo nini yo kobongisa motema na yo? Mokolo nini yo kolanda nzela na Nzambe? Mbu azali na makolo mine balingami, me mbu alandaka nzela moko. Mbu akendaka na, na kolo na ye nzela moko. Tango mosusu pe mbwa azotambola ye moko, a utilisaka makolo mine mbala moko balingami. Amikabolaka de partie te ndenge biso bato totambolaka na makolo mibale, mbwa atikala partie, partie etambola, partie ekende soki wapi. Mais mbwa azalaka kaka na nzela moko. Bongo biso bana na Nzambe, mpo na nini tozokendaka gauche à droite? Mpo na nini tobwaki kondima? Butu na moi balingami tobwaka kondima. Tobwaka kondima mpo na nini? Ah! Esengeli totambola na moi, balingami, ndenge Nzambe alingaka. Biblia ezali koloba baoyo bakolanda makomi na Nzambe, Nzambe mpe akolanda bango. Baoyo bakoabandone, Nzambe mpe akoabandone bango. Yo na nga tozolanda nani? Eza mawa mingi balingami na ba oyo bazotanga ancien testament ba abandonne nouveau testament. Mwana na mpate ayaki. Nzambe ayaki na nzoto ya Christ balingami. Yesu ayaki na nzoto ya Christ babengi ye mayi, babengi ye molimo, babengi ye nzoto. Ayaki ko s'incarner. Ayaki kosala incarnation, balingami. A s'incarnaki mpo na nguya ya Liloba na Ye, mpo nakoma mutu, mpo naya kokangola yo na masumu na ngai. Mais lelo bato bazotanga Ancien Testament, bazotanga kaka makomi ya Moïse, mais babosani Yesu ayaki ko s'incarner mpo na bango. Asopaki makila na ntalo, asopaki makila na elonga. Eza mutu wana oyo akitaki, oyo abotamaki na, na souffrance, mutu oyo azalaki persecute na mbotama na ye balingami. Ye wana atikala na temple na age ya 2 ans. Ye wana abanda mosala na 30, na, na 30 ans balingami. Ye wana azalaki crucifie na 33 ans. Bible elobi azwaki fimbo, azwaki fimbo balingami, azwaki eskota ya ndenge moko te, ya moke te balingami, babwakelaki ye soyi, batiolaki ye, bafingaki ye. Lelo yo ozali na bomoi, lelo nga naza na bomoi, mais tozo ko saisir occasion wana te ke Nzambe wana abetamaki pe mpo na yo na nga. Mwana na mpate na ekuluzu. Mwana na mpate amemaki ekuluzu. Balingami, kumba ekuluzu, koma nango na destination. Yo na nga tomema ekuluzu wana tokoma nango na destination. Mpo na nini obwaka ekuluzu? Ah, nzela yango ya Nzambe mpe eza pasi eh. Ah, nakokoka te. Donc eza kopu nde yango nde moto ozokoka. Masumu nde yango yo ozo koka? Ata kutu Bible elobi ke tozali bato na masumu na se ya moi oyo. Mais Bible ezali koloba na biso na mokanda ya Jean 1, 1 Jean 1 verset 9 na moto akonfese lisumu na ye. Oye na lisumu na yo ke nga nayibi na migro, nga nalongoli zemi, ngai nasali boye. Oye na lisumu na yo pwelele. Nzambe aza fidele mpo na kolimbisa biso. Yo lisumu na yo nionso batikaka ngo kaka batu bamona ngai te nasali avortement batu bamona ngai te na trompe mobali na nga batu bamona ngai te na trompe muasi na nga batu bamona ngai te est ce que nzambe azomona yo te nzambe amonaka tout Alobi na Psaume 139, eh? Obatama na se ya mabele, obatama na se ya libanga, obatama na se ya mai, esika nyonso yo kokima likolo, ye nde moto akolakisa yo nzela yo kokende. Toza na esika tokokimila Masiya Yesu te. Omoni Nzambe, ye nde moto akotaki na nzoto ya mwana na mpate. Nzambe akotaki na nzoto ya Mwana na Mpate. Mpo ete Mwana na Mpate soki abotamaki te, lelo incarnation tolingaki toyeba yango te. Nzambe akoti, akoti kati na nzoto ya ma Maria mpo na akoka kobimisa mwana na nkombo ya Jesus Christ. Mwana oyo akoya koniokwama mpo na yo na ngai tozwa kimia balingami. Mwana oyo akoya koniokwama mpo na yo na nga bomoi na biso ezala malamu. Lelo ntango bazoloba na yo ndimi na Yesu, ah, nzela yango eza pasi e donki kolia eza pasi te na komela, kokende koluka mbongo eza pasi te, kokende koluka mbongo mpo na yo eza pasi te. Eloko kaka eza pasi, kokotisa kaka Yesu kati na motema na yo, yango nde moto ezali ngambo. Balingami bana na Nzambe, Esengeli totambola na moi, balingami, mpo ete soki tozali kotambola na kati na moi, nkembo na Nzambe ekomonisama, nkembo na Nzambe ekofuluka. Nzambe akolakisa biso nzela, nzela oyo biso tokoki kokende, ye nde moto ayebi yango. Yango alobi na Jean 14, balingami, alobi e, ngai nakokende, me nakoya kokamata bino, mpo esika Tata azokende. Pierre atunaki e, eyebaki motu te. Toma Pierre atunaki, Ozali kokende wapi? Esika yo ozokende biso toyebi te. Alobi na verset 6, Ngai nazali nzela, nga naza nzela, naza solo, bomoi. Oyo moko te pardon akokende epai ya Tata soki aleki na ngai te. Mpo na nini image ya Jesus Christ balingami eza image oyo eyaki ko s'incarner? Yango wana esengelaki Jesus Christ akita na nzoto ya masumu. Ntango akitaki, Bible elobi atikalaki ko former 70 disciples, atambolaki na bango. Balingami, tala likambo ya kokamwa, na 72 disciples bayaki kotikala kaka 12. Balingami, eske tososolaka te kati na biso 60 wana ekende wapi? Porte disparaît. Porte disparaît balingami. 60 wana ezalaki ba scribe, 60 wana ezalaki ba juif, 60 wana ezalaki ba pharisien, ba oyo bazalaki ko persecuter mwana na Nzambe. Botanga Matthieu 23 kobanda na verset 1 ti kuna na se, bokomona nini Nzambe aloba na ba scribe mpo na escroquerie na bango, mpo na kozanga kotosa Nzambe. Bamimonaki bato na masumu te, balingami. Babandaki komimona bato na bosembo. Me balingami, biso ekuluzu esangisi biso te. Haleluya! Ekuluzu esangisi biso. Tomema ekuluzu wana. Mema ekuluzu na mapeka. Mokolo yo kokata ekuluzu, yango mokolo mpo kotikala na nzela. Kokata ekuluzu eza kobwaka kondima. Omoni makila na mwana na mpate, makila oyo eyaki ko s'incarner, makila wana ya mwana na Nzambe, eza yango nde moto elongola mbindo kati na biso, esukola mitema na biso. Mpo na nini lelo tobengama bana na Nzambe? Yango Bible ezoloba na biso ke mutu nyonso azali na masumu. Balingami, tokanisa te ke mokili mokolo moko ekobonga. Nandimi te. Mpo ete etumbu ya mokili oyo Biblia ezali koloba na Genese 6, azwaka Lucifer, abambaka ye na mabele. Bokokuta yango na Genese 6, na verset 6. Histoire ndenge Nzambe abwakaka Satan na se. Ntango amoni Satan azali ko deranger, esengelaki abenda Noe asala masuwa. Balingami, azuaka ba papier wana wapi mpo asala masuwa? Azuaka mabaya wapi? Azuaka basete wapi? Marteau ewutaka wapi? Est-ce que tozomona grandeur ya Nzambe? Tozomona monene ya Nzambe na esika wana? Goudron alobi na Noe ke touche, sala soki nini. Mokili oyo ekobonga jamais. Puete mokili ezali gonverne na diable. Totambolaka na Nzambe, totambolaka pe na Satana. Moindre erreur balingami, Satana recupere yo. Ozwi site. Yango wana balingami, mokolo na mokolo yekola kosenga ata merci na Nzambe. Mokolo na mokolo yekola kosenga bolimbisi ya masumu. Mokolo na mokolo yekola kosenga molimo na Nzambe. Mokolo na mokolo yekola komikitisa liboso ya Nzambe Tata na se ya ekuluzu. Bondela Nzambe ke na ye kokita na se ya ekuluzu ya ngolu. Nkolo kangola nga na libota na ngai. Loba Nkolo akangola yo na libota na yo. Oyokaka Nzambe wana soni mpo na nini? Soki oyoki Nzambe, ye mpe akoyoka yo soni. Alobi na Isaïe 59, nalobaki deja chapitre oyo ke loboko na nga, e, loboko na Nzambe eza mokuse te. Balobi e, bakata yango te. Mpe litoi na Nzambe bakata yango te mpo ete ezanga koyoka biso. Mais tolingi kondima mabunga na biso te. Tant que mabunga na biso tolingi kondima yango te, loboko na Nzambe moye ekende liboso eza te. Mais quelque part soki tokondima ye na Jeremie 29 na verset 11, Bible elobi abombeli biso bonheur, mabombeli biso malheur te. Siko bonheur wana tokozwa yango ndenge nini soki Yesu kati na biso aza te? Ye ayokaka kolela na biso mikolo nyonso, ayokaka kolela na biso ntango nyonso. Alobi oyo azali kolela ye azalaka wana mpo na koyoka biso. Yango wana ezosala na kati na lisanga ya Jesus Christ, asangisi biso na ntina ya ekuluzu balingami. Ekuluzu esangisi biso esika moko. Ndenge esangisaki bayekoli balingami. Esangisi biso ekuluzu wana. Na ntango ekuluzu esangisi biso mpe ezotalisa biso bolingo kati na biso, tozala kati na bomoko. Me na baeglize bolingo eza te. Bolingo ya baeglize ezali kaka ntango ozosambela wana bazomona yo. Soki odeplace kaka esili babosani yo. Moto moko te akoki koloba azangi lisumu, balingami. Biso nyonso tozali bato na masumu. Ecclesiastes 7, 20. Biso nyonso balingami tozali bato na masumu. Ecclesiastes 7, 20. Biso nyonso toza bato ya masumu. Nani azangi lisumu? Nga mpe naza na nga moto ya masumu eh. Soki nalobi ke naza moto na masumu te, naza mokosi na miso na Nzambe. Omoni munoko oyo? Munoko oyo ebebisaka pe munoko oyo epambolaka. Mpo ete mokili esalama na liloba. Liloba yango ewuta wapi? Na munoko ya mutu. Yango wana balingami, nakoya koyebisa bino toli, na tango olamukaka, olobaka nini epai ya Nzambe? Ntango Nzambe apesi yo mokolo ya sika, ntango Nzambe apesi yo mokolo ya kitoko, ndenge alobi na Psaume 118 na verset 24, C'est la journée que Seigneur nous, que Seigneur a fait. C'est la journée le Seigneur a fait. Une journée merveilleuse. Mokolo moko ya kitoko balingami. Moi ezali kongala libanda. Biti ya yo na ngai eza nini na mokolo na lelo? Moi ebimi mpo na bakufi te balingami. Mpo ete David alobi eh, David alobi na, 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 na Psaume 6 ezalaka de chapitre différent, différent na balangue eh? Peut-etre na, na, na français soki eza na 5 te eza na 6 mais na lingala nayebaka ezalaka na 5. Alobi ke na bakufi moto akobeta maboko te. Na kufi, na, na bakufi guerre eza te. Na bakufi kolia komela eza te, masanga eza te. Na bakufi bolimbisi ya masumu eza te. Tozosenga bolimbisi na masumu tango toza na bomoi. Bimisa lisumu na yo pwelele balingami. Osalaki nini? Oyibaki, osali ekobo, olongoli mwana na libumu. Na moto asali avortement ake kolongola mwana wana na libumu abomi ye. Na moto atumbi na, na, na moto, na moto abomi na munduki, na moto abomi na libanga, na oyo abomi na lisheti balingami. Bango 5 baza bibembe mutu alamuki aza na bomoi awa aza te omemi lisumu kati na lisumu mais soki osengi nzambe ndenge alobi na biso na 1 Jean 1 9 ke soki omemi lisumu na yo pwelele na miso ya nzambe ndeko na ngai yo moto olongola bazemi. Ndeko na nga mobali yo otindaka ba cherie na yo balongolaka ba zemi mpo na nini oza na possibilite te chapitre na yo yango oyo 1 Jean 1 9 soki osengi bolimbisi ya masumu Nzambe akoyoka yo mawa mpe Nzambe akokangola yo. Mpo na nini na tango mama yo ozotinda mwana alongola zemi okontribue na koboma, okontribue na lisumu? Tanke na Exode 20 na verset 13 ti na 17 Bible ezali koloba ko viole te, longwa na violence. Bible ezali koloba koyiba te, Bible ezali koloba koboma te, kolula te, kosala songolo mpakala te. Balingami, na tango yo osali avortement, na tango yo otindi moto asala avortement, osali nini ndeko na nga? Obomi. Haleluya! Nzambe ya lola aza na bomoi. Ecclesiaste 7:20 Biso nyonso tozali bato na masumu. Nani akoloba ke nga naza na masumu te na mokanda ya 1 Jean 1 7 ti na 10? Nani akoloba, nani akowangana ke azali na masumu te? Mutu to. Je vous aime. Boya, boya, boya tosangana, tosangana tozala na bomoko tosangana na lisanga ya bana Nzambe lifunda makies eponi mutu te bakok baveve bana etike bendikapin boya kozua na lisanga ya bana Nzambe fondation makies. Balingami, merci pona video oyo ekokota na bandako na bino sans permission na nga. Nayebi ke bamisusu bakondima ngo, bamisusu bakoignore, mais gloire à Dieu. Nga na nyonso napamboli na nga Nzambe o. Napamboli na nga Nzambe. Nzambe apambola bino, apambola mabota na bino. Ndeko ya mwasi, mobali, mwana oyo okoyoka video oyo, tika opambolama na kombo na Yesu na libota na yo. Nga ndeko na bino mama kiese na bimi na plateau. A suivre. Bokoluka nga na fondation Makiese tosangana. Contact na nga nyonso ezali, ba information nyonso ezali wana nde bokoyeba mama Kiese azosala mosala na Angola. Mosala ezosalama kuna na Angola. A suivre. Bye.